Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote Afrika pe mokili totondi bino botondi na confiance pe fidélité boko baka kosala tango yiso na magazine champion Kinshasa pe mokili ki live basango na mokuse yangoyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amonisi elongi na liyangani ya reconstitution ya ba ressources ya ba fonds mondial oyo esengeli kolengela 14.25 milliards ya misolo ya Amerika pona kobundisa babokono ya sida tuberculose pe malaria na molongo mobimba na conseil provincial ya sécurité akambaki na etuka ya Ituri na ville ya Bunia mokonzi ya mbula matadi ekolo Congo démocratique Jean-Michel Sama Lokonde Kenge abengi ba institution nyonso ya mboka ya komipesa na tina ya kolongisa kimia na SRDC pe ya kotalisa ba stratégie ya sika na tina ete batomboki batika libela mabele ekolo Congo démocratique simengo contre les villes à Kinshasa ekolo RDC Afrika pe mokili toyaka liboso na bino mpona kotalisa maso tokutanaki na ngonyo nyonso ya latin moko na moko ayeba bokobya masolo nde tolobiki live magazine proche de Kinwa. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ezala ka esengo pona ngai tango yiso pe mikolo nyonso ya kopesa bino basango lokota lingala na nzela magazine Kin Live. Merci na confiance pe fidélité oyo bozali kotalisa mikolo na kopesaka biso ba suggestion na bino ba requête pe mayemanso bomonaka ya malamu pe mabe na Kin Live totondi bino boton d'édition lelo kofungwama na bilili oyo. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amonisi elongi na liyangani ya reconstitution ya ba ressources ya ba fonds mondial oyo esengeli kolengela 14.25 milliards ya misolo ya Amerika na tina ya kobundisa babokono ya sida tuberculose malaria na molongo mobimba. Kobundisa babokono ya VIH sida tuberculose pe malaria na molongo mobimba nde mama na likambo isimbaki liyangani ya reconstitution ya ba ressources ya ba fonds mondial o elengela mi jeudi 22 septembre 2022 na New York na bokamami ya président Joe Biden ya États-Unis d'Amérique. Mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amonisi elongi na liyangani oyo elongo na ba homologue na ye ya France Emmanuel Macron, premier ministre ya Canada Justin Trudeau, chancelier ya Allemagne Olaf Scholz, premier ministre ya Japon Kushida pe misusu banso bandimi komi pesa na tina ya kosilisa babokono oyo ezonyokola molongo mobimba. Mokoka 50 milyon ya bato bazolo biko na nzela ya misolo oyo Fonds Mondial ebongisaka wapi mpona liyangani oyo bakambi ya bikolo nyonso bandimisami kolengela 14.25 milliards ya misolo ya Amerika, États-Unis, France, Japon, Canada, Union Européenne, Allemagne, Corée, pe Fondation Bill Gates, ba ebina kolengela 18 milliards ya misolo ya Amerika na tina ya Fonds Mondial pona bambula misato ezali koya na tina ya kobengana mosika ya molongo maladi oyo kino na horizon 2030. Boyba ete, ekolo Congo démocratique ekoyeba na kobénéficier na misolo oyo Fonds Mondial ekoyeba na kobongisa. Tulubi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Toko bakaka na basango ya présence de la République na facilitation ya président ya France Emmanuel Macron, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokonzi ekolo Congo RDC pe Paul Kagame mokonzi ya Rwanda basololi na tina ya ko trouver ba solution ya kobimisa eso ekolo Congo démocratique na insécurité pe kolongwa ya ba 123 na ba localité nyonso bazoni. Mokolo moko sima ya discours ya makasi mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asalaki na tribune ya Nations Unies, molongo eningani pe bakonzi misusu baningi kokitisa tension kati na RDC pe Rwanda talantina. Mercredi 21 septembre na New York, mokonzi ya mboka France Emmanuel Macron asangisaki mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi pe ya mboka Rwanda Paul Kagame. Bakonzi ya bikolo misato oyo balobelaki bomati ya bitumba to insécurité na est ekolo Congo démocratique pe biyano oyo esengeli mpona kopesa na région na ntina ya kokordone ma esengeli kosalama mpona kosukisa ngala ya batomboki mpona kolengela bakondition na ntina ya dialogue ya sembo oyo ekopesa nzela na bozongi ya coopération kati na bikolo yenge bene processus ya Luanda boyokani ya kotambola elongo mpona kolonga na lombangu kolongwa ya ba M23 na ba lokalite nyonso bazwami pe bozongi ya baiba kimaki bitumba na banda kuna bango na lisungi ya Nations Unies, Union Africaine, CAE pe CIRGL kokembisa boyokani oyo ekoumela na ntina ya kobundisa impunité kosukisa misala mangomba batomboki na region ya Grand Lac kati na bango FDLR esili kozwama.
Mansoué Kosalama, Kolandisama na initiative régionale pour na Kimia, ndakisa processus ya Nairobi, Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Na lobaki yango na ebandeli na conseil provincial ya sécurité ya Etuka ya Ituri ya Kambaki na ville ya Bunia mokonzi mbula matadi ekolo Congo démocratique Jean-Michel Sama Lokonde Kenge ayebi na kosenga na ba institution nyonso ya mboka ya komipesa na tina ya kolongisa kimia na est ya mboka pe ya kotalisa ba stratégie ya sika na tina ya kobengana mosika ya monyele ekolo Congo démocratique batomboki o bazali kotungisa population ya ekolo Congo RDC. Sima ya bokomi na ye na ville ya Bunia na Etuka ya Ituri, mokonzi ya mbula matadi ya ekolo Congo démocratique Jean-Michel Sam Lokonde Kenge aboyaki kolekisa ngonga ya kopema na pamba pe ayebaki na kokamba conseil provincial ya sécurité ya Etuka oyo eza na se ya état de siège wapi mama na likambo ezalaki situation sécuritaire na eteni oyo ya mboka sociale ya population ezangaki te na masolo na bango. Mokonzi ya ba warrior Jean-Michel Sam Lokonde Kenge liboso ya ba membre ya mbula matadi ezali kokamba gouverneur militaire ya Ituri, chef d'état-major ya ba FRDC, inspecteur général pe commissaire général ya la police, ba député national pe provincial ya S ya RDC, pe coordonnateur national ya PDDRCS, premier ministre Abeta Kisete na koloba ete, masanga ya batomboki, ba sengeli kotika mabela ekolo Congo démocratique, pe ba stratégie ya sika contre ba opération ya ba groupe rebelle oyo et sengeli ekota na misala, ba imboka, ba sengeli komona impact na yango, akobaki na kotalisa ete, mwana nyoso ya RDC asengeli kobika bolamu ya mboka oyo. Kasi na bitumba bayi Congo démocratique ya SO ya RDC bazobika yango te banso babengami ya komipesa mobimba na tina ya développement ya bituka ya Nord Kivu pe Ituri OP ekosunga économie ya ekolo Congo démocratique na kotosa emoniseli ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo buiba ete ezali tourné ya misatu ya mokonzi ya mbula matadi na Nord Kivu pe Ituri na tina ya kolandela misala ya état de siège Tulubi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Kozela ka bokomi ya mapinga EAC na est ya ekolo Congo démocratique na tina ya kolongisa kimia na eteni wana ya RDCP na sous-région, ba FRDC pe ba UPDF, ba kokoba na ba opération na bituka ya Nord Kivu pe Ituri, pona basanza mibale ezali koya, mokano ezwami, na libako elianga ni kati na bakambi ya mapinga ekolo Congo démocratique pe mapinga Uganda, oyo elengela makinengo mokonzi Kinshasa, bokobi ya boyoka ni oyo, ekosunga ba opération ya kobenga na mosika ya monyele ekolo Congo RDC ba tomboki ya ADF, oyo kino sika awa nanu batiki penza ba village ebele ya Nord Kivu te ba FRDC elongo na ba UPDF balaki kokota na fazi ya mine ya ba operasyon oyo ezali motu ya pambate bisika mingi ba ADF bazali ya kobomba na eyebani pe bazangi makoki ya korekrute bato ya sika na molongo na bango makoki ya kozwa minduki pe biloko ya ndenge na ndenge ba FRDC pe ba UPDF ba beti sete na ba ADF ya kobwaka mandoki pe ya komitika na maboko ya sembo. Bweba ete, bo operasyon kati na mapinga FRDC pe mapinga UPDF e banda wuta novembre 2021. Tulubi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Bitumba kati na bayaka pe bateke, grand chef Kanika Songolunda, abengi bayaka ya kozala bomoko na bateke ezalaki na libako ya boyamba minaye na vice-premier ministre ya intérieur Daniel Asselo Okito. Na kadre ya koluka biyano oe koumela na likambo etali bitumba kati na bayaka pe bateke na territoire ya Kwamount, Sa Majesté Kani ya Kasongolunda, grand chef ya bayaka sili kozala présenté na vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Daniel Asselo Okito, elongo na banko mususu basala kanaye, ba député nationaux pe provinciaux na gouverneur ya Etuka ya Kwango Jean-Marie Petit Petit na Bobi Miliangani, Sa Majesté Kani ya Kasongolunda mojalisi ya bayaka abengi banso na kimia pe kobika na bomoko lokola ba congolais. Je m'adresse vraiment au peuple yaka qui a cherché à habiter avec nos frères de Teke. Je vous demande une seule chose, de cesser des troubles entre vous, ce n'est pas bon. Alors ce que nous cherchons, c'est la paix. Il faut que vous rentriez
dans vos différents villages. Parce que nous voulons la paix. Les Tékés sont vos frères et sœurs. Il fallait vivre en communauté, ensemble avec les autres. Boyokana, je ne veux pas qu'il y ait des problèmes entre Yaka et Teke. Nalibako Oyo, gouverneur Jean-Marie Petit-Petit, Akundola Kinamolaï, Lolenge Kani Bateke pe Bayaka Babika Kanaiteni wana ekolo Congo démocratique, Pelikambo Oye Mimi Nabo Potani Tobi Tumba, Tulubi, Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Minganga yekolo Congo démocratique basengi na bakambi ya police ya ko présenter ba excuse na corps médical na makama ekoma ki sokite ba soin ekopesa maté na ba policier italici docteur Elvis Boula président ya ordre de médecins oyo aibi na ko talisa yango na point de presse alengeli jeudi oyo wapi aibi na ko beta sete na koloba ete institution zali ko kamba ekopesa maboko na ba médecin na etumba oyo bazali na yango. Ordre ya ba médecin ekolo Congo démocratique ba telemeli na mongongo makasi bezali ezanga lokumu ya ba policier ya Kinshasa na libako ya marche balengela ki na nzela ya point de presse balengeli jeudi 22 septembre 2022 na siège na bango ezomi na commune ya Kasavubu docteur Boula Elvis président ya structure oyo atelsi ete bizeli wana eto cité article 17 ya bukuli konzi ekolo Congo RDC pe basengi bitumbu likolo ya ba policier oyo batelisami coupable kasi basengi na bakonzi ya la police ya ko présenter ba excuse ya malonga na corps médical docteur Elvis Boula abeti cité na koloba ete ordre de médecin et ko kanga mabo côté pe ko soutenir kino na suka minganga na etumba oyo biso tozala ki wana lokwa te batata to lobi ango conseil de l'ordre de médecin minganga bazana nzela to ko biso ko vanda te na vente de l'enseignement surtout que bazako ko bunda po na honneur soko tali na bakali komi bakobayi pour l'honneur et soko tali article 2 oza ko créer ordre de médecin lobi na linéa na ngoya mi balé lobi l'ordre est chargé de défendre l'honneur de la corporation de sika honneur ya munganga izali ordre ko accompagner buiba été minganga ya ekolo Congo démocratique bazu mokano ya ko pesa lisusu te ba soin na ba policier pe mabota na bango kino maso e kozonga na nzela tulobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mopesi toli akala ya mokonzi ya mboka Vidye Chimangalekisa ki butu na ye ya yambo na boloko ya makala akangamaki kaka sima ya audition na ye ya yambo na parquet général ya cour d'appel ya Kinshasa Gombe pona radek justice sengeli ekoma na likambo oyo kino na suka. Tokomi ndenge nini un conseiller stratégique to yebite stratégie yango ya gaya nini akoma na niveau ya ko négocier ba contrat ya bongo na bato moko boe na ndenge ya Kinsweki. Asenga ba rétro commission ba pourcentage to komi na position wana ndenge ça veut dire que c'est tout un système et le pire dans tout ça c'est un conseiller spécial ça veut dire que les amis du chef parce que ce sont les amis du chef et je me rappelle même de Vital Kamerhe l'air à l'obaye que beaucoup de conseillers bah se croient bah électron libre effectivement ça confirme une fois de plus la thèse oyo batu alolenge wana se prennent pour des électrons libres. Nous avons compris que le système wana est vraiment ancré, est vraiment installé et o eza nanga l'arbre qui cache la forêt en fait. Oyo to mona na babililité mais ça les maca dans le coulisses parce qu'il faut se dire lelo nakati ya ba conseiller ya président de la République dans la prison de la République et belé ba komi ko zwa ba attribution za ya bangote ba komi ko se comporter comme un gouvernement parallèle et c'est vrai. C'est vérifié et c'est vérifiable. Aller sur le terrain pour comprendre que ma conseiller Moussou a commis qu'on marchait sur ma prérogative. Oyo, et donc, et ça y a bangoté. Quand quelqu'un si proche du président, ça salit. Ça veut dire que nous sommes salis à la face du monde. Il faut qu'il y ait un répondant. Il faut que marteau et bêta. Il faut tout le monde action. Oui, tout le monde action. Il y a PGR. C'est bien. Donc, ça fait quand même mal de voir l'institution président de la République salie, incarner toute une nation,
tout un peuple azala sali na kata dossier bongo et ça ne fait que conforter la thèse au bakanisaka mabe sur ses conseillers à la présidence de la République. Bandeko, ba cousin, ba camarade, tout ça, ça ne fait pas la République. Le président doit être bien entouré. Donc, si je dois féliciter ou pas l'action du PGR, je ne sais pas, mais je pense que à la limite, ils ont déjà louable. Maintenant, nous devons aller jusqu'au bout de l'action. Parce que ton moni, n'a pas que la à justice, ils ont abouti. Entre autres, dossier à 100 jours. Vital Kamerhe est dehors, Daniel Massaro est dehors, tout le monde est dehors et nos millions. Tu es bien sûr que tu à faire classer. Bah juge, bah comme il chic et propre, bah comme il na bambongo. Nous ne comprenons pas. D'autres ont perdu la vie, histoire d'un mot sans suite. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Naba sangwe masano boy ba été international le congolais Obed Mayamba azali susu na molongo ya Ice V Club te atemo koloto naba unioniste ya Ice Manima Union ya Kindu pona ba saison mibale aibi na kotalisa regret na ye na bozangi consideration ya bakambi pe staff technique ya Ice Vita Club ya Kinshasa. Écarté na molongo ya babeti ndembo oyo bakondongana na association sportive Vita Club Yengo Mokondi Kinshasa Ligue des Champions ya CAF international congolais Obed Mayamba aibi na kotia mokoloto ya ba saison mibale na ba unioniste ya Aïs Manima Union ya Kindu wapi atalisi ete kolongo na ye na V Club ezali bozangi ya consideration ya bakambi pe staff technique ya ba Moscovitch eza faute na ngaité oyo sali lelo na ya Manima Union eza vu ya ba réalité na moni na Vita Club par rapport à la saison ndenge bandaki na satandet au kamona bolité na tuni sous coach position et ndenge ni non assuré nga patienté maman ko malevin maman présidente ko malevin au ko signé za no calme nga pe na continuer nga s'entraîner là on s'entraîner nga normal bon ba beti match retour na beti beti bazo assuré nga kaka mais na za joueur déjà premièrement la équipe nationale est occupée pour créer nga déjà ba problème vu que ba moni de confrontation na bétité nga mon pe na mona ki ango na meka un peu ko ça l'examen de conscience na mona ki le roi maman qui a considération maman ka considération parce que ceux qui bazai vraiment la besoin nga bon staff na ko lo ba coach bazai vraiment la besoin au bain da servir nga les sources année o nga ka ça la ngo bien avant avant pour ba sélectionner en équipe nationale. Oui, ba été Obed Mayamba azalaki na molongo ya ba buteur ya V Club saison 2021-2022 pe azalaki présenté na ossature ya V Club pour la saison sportive 2022-2023. Toulobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totika la kaka na basango ya masano pona koyibisa na bino ete DSMP ya Kinshasa ekoyisa ki 1-0 na Stade de Martyr ba Diable Nord ya Congo Brazzaville na tina ya match amical international pe coach ya Batupa Maros Barthélemy Ngatsono atalisi esengo na ye ya komona performance ba beti ndembo batalisi na momekano oyo pe ndimisami ete saison oyo makambo ya malamu ekotalisama na ekipe azali kokamba. Mbuma ya mosala ya pré-saison ya Darren Clem Motema Pembe Yengo Mokonzi Kinshasa ezomonana na miso wapi mercredi 21 septembre 2022 Batupa Maros bandonga na kina match amical international liboso ya club ya Congo Brazzaville Diable Noir na Stade de Martyr pe batalisaki bokasi na kolonga 1-0 na nzela ya mongete ya mobeti ndembo na bango ya sika Mardoché Mwango na 66e minute ya Etienne Yamibale ya momekano. DSMP ezalaki na contrôle ya Jewuta Ebandeli ya Lisano pe coach ba vert blanc ya Kinshasa atalisaki ba disposition tactique o etondisaki mitema ya ba imani na esengo pe bandimisami komona club na bango kosala bokeseni na saison sportive 2022-2023 na lina foot pe na coupe ya confédération ya CAF na suka ya momekano. Barthélemy Gantsono coach ya DSMP atalisaki esengo ya komona babeti ndembo na ye kotalisa performance ya makasi pe posa ya kolonga ezalaki na kati na bango kasi ekosenga kobongisa maesimbi te po ete ekoma likama te na championnat national ya Vodacom Ligue 1 pe ba interclub ya CAF. Barthélemy Gantsono alobelaki babsonse babeti ndembo lokola Riki Tulenge Sindani Luvumbu Nzinga Eritier Nata Mabruki pe misusu na momekano liboso ya ba Diable Noir oyo etali ba problème physique asukisaki na ko rassurer na Batupa Maros ete saison oyo DSMP ekotel selongi ya malamu. Buiba ete Darren Clem Motema Pembe Yengo Mokonzi Kinshasa ezokoba na ba entraînement na terrain centre Udjane ezomi na Kinshasa.
Tolobi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bakambi ya baklebi yekolo Congo démocratique na lisanga na bango ADEFCO balingete lina foot eba na kosala maso na lombango po ete championnat eba na kobanda batalisaki yango na libako ya liyangani elongo na commission ya gestion ya lina foot. Likambo eteli bozongi ya championnat national ya Vodacom League 1 pe League 2 na ekolo Congo démocratique pe botosi ya manaka na yango nde mama na likambo esimbaki liyangani kati na commission ya gestion ya lina foot na bokambami ya maître Bosco Mou pe ADEFCO lisanga ya bakambi ya baklub ya ekolo Congo démocratique mardi 20 septembre 2022 na siège ya entité oyo ezomi na commune ya Gombe biteni nyoso o mibale balobelaki pe mokano ya lina foot ezwaki club mon côté komata na Ligue 1 pe club ekokita ezalite commission ya gestion ya lina foot sima ya liyangani elaki bomati ya Celeste na Ligue 1 pe RCK ekokita na Ligue 2 na suka ya liyangani na kombo ya ADEFCO Lambert Osango président ya Academic Club Rangers atalisaki ete bayaki koyeba na mozindo makanisi ya Ligue nationale ya football na mambi matali bozongi ya championnat national ya ekolo Congo démocratique. Nous avions parlé avec la lina foot qui n'attend que la fédération pour commencer ou publier un calendrier ou commencer ce championnat. Oui, bah, été, ADEFCO Pelina Foot, bah, koyangana, jeudi 22 septembre 2022, na Fekofa, pour été, bah, eba, na kotalisa na poissa, date ya bobandi ya championnat national yekolo Congo démocratique, Touloubi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine projeté kinois, Kin Live, la vie à Kin. Pasi ya minu pe ya misu esili na bokasi ya fondation oyila oye memeli biso centre hospitalière médical na 15 000 francs ya pambo zye yanu ya malamu. C'est fini inaisha imene kwa jik, c'est-à-dire esili likambo akomi tungisa pona bokono ya misu pe minu na Kinshasa. Ntina ya kuvuaje na mikili ya poto ezeli susu te po fondation oyila ememeli ba kinwa pe ba kongole nyonso ba materiel ya generation ya sika pona kobikisa bango. Nanzela ya centre hospitalier Sainte-Marie Medical o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya miso ata oyo balembana na ba materiel moderne oyo ba soin ezeli kopesa malokola kaka ozali na Suisse to pe na Afrique du Sud. Bongo balinette ya ba kalite nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo grey anti reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa elaka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation oyi la solution ezwami esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation oyi la maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte-Marie Médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko salama kitoko nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Gaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo kwa jik esili Tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live ya mokolo lelo suki awa kasi ya mbote toka bwana bino totombeli mbotama elamu na prefinata wa wazali ko souffle bouji moko de plus na bomo ina ekipo mbime magazine champion ya Kinshasa pe moki le tombeli yo mbotama elamu prefinata wa ba totondi bino botondi na kombo ya ekipe technique prédactionnelle na machine zaiki Israel Bunjali na bokamba mi ya coordonnateur Kadhafi Mbumbu dingana bino tokutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin.